Quand on veut changer les choses, on n'attend pas de réunir toutes les meilleures conditions. Salut à tous les téléspectateurs et à toutes les téléspectatrices. Je sais que vous êtes très nombreux à suivre cette émission. Vraiment, ça me fait du bien. Hein. Je suis là la femme à plusieurs options. Babi chaîne Isaka Moko, Gemidor TV. Donc, rien à dire quoi. Bo s'abonner kaka massivement et salanga babion. Hein. Donc, kolingaka te babetela yo lisolo émission au même moral et pas ya mutu. Donc, oyoki kaka moto abeteli yo lisolo eh, émission même moral ezalaka boye elekaka boye te yo mo pene fo vandela yango pele Gemidor Obandi kotala yango banda ebandeli ti na suka okozala jamais deçu eh kanene ayesaka bino emission meme morale ezalaka emission moko ememelaka bino ba news ya bien esalaka que bo découvrir makambo ebele ebele oyo ezali caché donc etaka nga mona naza présente nazalaka na goût ya mangusta yo bakisela nga lisusu mwasi mbinga esala nga ba bien oh, babi peres na peres kie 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 veut dire naseki na mpo na na kanda te wana ekepesa bambote na nga ebele ebele hmm? na bafa na nga tout oyo bozwami partout na monde entier nabosani mpe te mo boss na nkombo ya papa deo nzinga babi boss deo nzinga boss mwa asolaka bien boss mwa ya moteya malamu quoi donc eh, boss mwa ya mbongo ebele sans oublier la reine mère autrement appelée mama mokonzi nani wana Mama Bita Nzinga donc ba mbote ya trop nakepesa ba mbote na nga na Myriam Coiffure Myriam Coiffure ezwami na Chaux de Fonds Suisse donc boya vraiment ebele ebele bokozala jamais déçu sans oublier lisusu kopesa ba mbote na nga na Mami Stone Malewa Mami Stone Malewa de Dani Maneka na Hermione Maneka. Donc euh, chez Mami Stone Malewa okozala jamais dessus. Onga na lingana ngo lia mwa likia, mwa liboke, mwa bilubu moko epesaka pimbo. Donc ba sorte ba cuisine nyonso bokoluka okozwa yango nulle part ailleurs. Place ezaka moko epai ya Mami Stone Malewa ezwami na show de fonds suisse donc boya vraiment ebele merci beaucoup na fidélité bozalaka nango mpona kolanda émission oyo main morale donc euh, koloba ebele mbanga mpasi nayebi ke boza wana bozozela lelo dor amemeli biso nini amemeli biso akoloba nini na émission oyo lelo naobetaka sete na batontine bamama mingi mingi basi ya mabala oyo bazalaka basongisongi eh, ata yo oza teti na kisongisongi lokola sete ngai na marto na obetoka ti okota ntina ti donc nalingaka bino mingi eh? nalingaka tosolola tout consort parce que moto akoka na mokili oyo azali te biso nyonso tose kompletaka kaka oyo oyebi peut-être nga mpe nayebi te oyo nga Nancy Dora nayebi peut-être yo mpe oyebi te donc euh, tozalaka wana même morale nyonso ezalaka dans le bon tantine yo oza kaka wana eh? tokende wana basa mabala nano apart no biso bacélibataire tokende wana basa mabala bosa libala heure déjà nzambe asala o grâce okoti na kati ya ndako ya libala donc mobali atiki foyer na ye atiki baparent na ye ake attache yo na mwasi na ye boke mpe na kwa na bino bosali mpe ya bino foyer bomona place wana ezalaka place moko ya maseki te bino bato bozwa grâce ya kova na mibali na bandako ezalaka ngolu ntango nsidora yo nalobaka na nga verité naoluka libala ti siko no nazwi te eh, yo bongo na nga siko yo nzambe asala yo grâce ozwi libala siko yo bongo na libala osala yango ba désert mo boye ozala na mwa baerreur mo boye kaya yo moko ce n'est pas bien osala libala oza nde na ndako eh papa so ozolanda émission oyo yo moko so ozongi na ndako eh, na pokwa tyela mama émission oyo alanda yango comme ça akobénéficie mpe mwa un plus tout consort mwasi ya libala azalaka différente na basi oyo babala te yo ozwa kisongisongi otyango liboso mm. kolandelanga makambo ya bato omoi to mosusu kamaradi na yo mobali nasaleli ye mwa eloko boye asombeli ye boye yo soki okomi oke kotongaka ye osangisi na haine eza malamu te. Mwasi ya libala so oza na ndako, s'occuper na makambo na s'occupaka na ndako na yo. Femme sage bâtit sa maison. Faut kozalaka sage. Totika kisongisongi. Omoi mpe mwasi ya libala mosusu eh. Ok tonga to mosusu monoko solo, nzoto solo, mapeka solo, nyonso solo, asokoli nanu te. Oyebi eh? Nancy Dora kutu boye, ce n'est pas bien. Oyebi eh, kingani kutu asalaki boye, azongisaki boye, ce n'est pas bien. Eka, eka, basi mosusu bazalaka eh. Heure remarque ka mobali ake mosala, ye pe piu ake pa ba voisin ake tonga. Siko yo mesa kotanga kombo mutu na monoko na yo wana, bapesa yo nini? Eporta yo nini? Fiasco. 0 na 0. Okotika na te vraiment. Hein? En tout cas, mobali ndenge nani mosala ayeba ni mambo elekaka te. Déjà bapesa ndako na yo kombo. Po mwasi aleki kisongo tobo. Tanga kombo mutu na bandenge mo boye ke ya lisolo. Owa besa mabala mosusu eh. Owa bien to sofa na ndako na libala eh. Mais ozwi kibobola no kipasi na yo. Okomisi yango kibozwi, ozwi kipasi na olatisi yango moninga oyo aza na bozwi kaka mpo kitisa ye. Moninga alati mwa elamba na ye boye to mosusu ya mwa 100 euro, yo tellement oza na capacité ya osomba wana te, okomi oyo omoni elamba wana eh, eza nango ya 10 euro, eza malamu te, eza kaka kisongisongi te. Makambo ya bato nde tozoboya, makambo ya bato nde tozoboya. Oyo vie na nga mabanja, je te sais là où tu es. Tozoboya makambo ya bato. Kipe makambo na yo, tala makambo na yo ndenge Héritier Matengo ndenge azalaka wana, akipani makambo ya bato te. Ozwi ya yo, olati ya yo, olie ya yo. Pourquoi mpo kozala lokola Héritier Matengo? Ekozala malamu mingi yo. Donc makambo ekoma opesanga kanda, ezoba tina naliaka bino na mino to nasala na bino nini. Bamama mingimingi basa mabala oyo biso toya libanda, tobangaka bafemme de valeur, basalon d'honneur. Bozoyokisa bandako na bino soni, bozoyokisa bapapa soni. Mpo na nini? Donc yo nde ozala wana, so osaki songisongi te, ovivre te, osentir bien te, ce n'est pas bien. Betaka makambo ya bato kara, sepela na oyo Nzambe apesi yo, sepela na moki oza nango, sepela na ebele oza nango, ekozala malamu mingi. Yo sepela na oyo ayo te ya baningaka, yo sepelaka nango, Nzambe osepela na yo te, parce que ti toviva boye, tobotama heure moko te, tokufa heure moko te. Mbunda moto alobaka na ndenge na ye, asekaka na ndenge na ye. Ata elobi eh, aseka lokwa Nancy Dora, aloba lokwa Nancy Dora, mais toza komomo te, tobotama date, toza kaka différent na mokili oyo. Donc Nzambe aroulage akopesa mpe lelo, apesi wana, atelemisi, apesi mpe oyo. Yo kisongisongi oprogresse ka moto ta moto asongisongi aprogressa te. Moto oza kaka na base ka ya olandelaka makambo ya bato, otikala koprogresse te na vie na yo. Ozalaka bongo, bato oyo ozotonga bando progressaka na vie. Inutile ya olandela makambo ya bato. Beta kaka oyoki lokola moto abeteli, omoki ngani asalaki boye, yoka lokola oyoki te. Me yo mpe okobakisa mungwa, obakisi pilipili, obakisi ndembe, obakisi tomate, obakisi muscade, obakisi feuille céleri, ta baépice ebele mpo ozwa nini? Eza malamu te. Donc merci beaucoup na bino tout boza vraiment branché na olanda mwa toli oyo esala bino babion. Nakepesa bambote na ngai ebele ebele na le grand Jogo Duli Duli esthétique banda Barcelone, babi Jogo moko ya mbongo ya mbinga eh, Jogo moko asolaka bien. Sans oublier Adrien Dinganga banda France, babi 5 euros c'est quoi, Marna la belle banda soyo, nabosani yo te. Émission lelo eh, tozozindaka bino bato bokuti biso na katikati, tozolobela totika kisongo tobo basa mabala e. Yo olingaka kotonga bato, est ce que yo so batongi yo, esala yo no ndeni? Batongo mpenza na ndenge yo otongelaka bato, na ndenge olingaka kodénigrer bato, ekóma sikoyo tour na yo, osepela nango te, esala yo bien te. Mais yo mpe tika oyo olingi basala yo te, yo mpe kosala moninga te. Mwasi ya libala olingaka kofinga baninga, yo ozalaka ozalaka likolo, ozalaka likolo, baninga bazalaka na se, komilakisa ki-orgueilleuse nyonso wana eya betape wana tout eya. Bozala bino pose ba téléspectateurs, faut kozalaka tiempo. Mwasi ya libala amelaka mai ya pio, mwasi ya libala akomaka na bamaîtrise ebele. Mwasi ya libala oza mama, ata ozwi grâce obala na âge ya mwa moke, okomi déjà mama, parce qu'on ndimi déjà ki responsabilité ya kogarde mobali na ndako, okomi déjà mama, faut kozala na baréserve. Mama na liso na biso eza lelo, eza kisongisongi nde tozoboya na makambo ya bato. So oza mposa otonga to papa uta mosala, yaka bose partage. Ah cher, omoni kutu bavoisin, ah eleke boye, mobali adekushaki. Ah cher, omoni kutu mwasi ya voisin, mobali akenda kokanga na hotel na mwasi mosusu e na mobali mosusu. Elekaka bongo, eza mwa conversation mwa na kati ya ndako, mwa dialogue. Mais ya libanda nde tozoboya, kisongisongi nde tozoboya. Eza te ke oyoki likambo bavoisin, oyoki likambo camarade, oyoki likambo na famille, yo wana motema motema epasuki, makila nzoto ekomotia tik tik tik, nyonso ya nzoto ekomi bouge, okomi mal à l'aise, il faut tonga kaka po koma à l'aise. Ce n'est pas bien. À partir ya kisongisongi nde ekomisaka biso bacomplexe. Ere oza songisongi, okóma mpe complexe, okóma na bacomplexe mo boye, okenda miso bato mosusu okosala yango te, mais ozosala yango mpo kisongisongi eleki, kisongo tobo eza malamu te. Kishishi, eh? Autrement appelé kisongisongi, kishishi, yozaka sh sh, ezongaki, ebetaki, esalaki, ekendaki, ce n'est pas bien. Donc nalela bino ya trop, bafan na nga. So nazwaka ta ya koparta, nalingaka bino tellement ya trop. Nazali, nazalaka mpe na kozalaka kaka na bino, donc rien à dire, on est ensemble. Na makomi na Nzambe, na 10 commandement de Dieu, Nzambe alobi kotanga kombo na ye na monoko pambapamba te. Eza na kali yo mpe kotangaka kombo moninga na yo pambapamba te, parce que Nzambe amonana te. Ezaka ekela moninga na omona Héritier Matengo boye nde na omona Nzambe directement, parce que yo soki moninga aza te, kombo na ye na monoko, oyebi vie na ye mobimba, abeteli yo mpe lisolo ya vie na ye te. Molimo ya suivi, basongisongi bwaka na molimo ya suivi, kisongisongi toboya, molimo ya suivi mpe toboya. Yo nde olandela makambo bato, yo balandela makambo no bongo, esaloka bien te. Donc oyo olingi basala yo te, yo mpe kosala yango moninga te. Hey, kosala yango moninga te, parce que Nzambe asepelaka te. Ekozala likambo oyoki na ndenge mosusu, e journaliste ana afingi journaliste oyo, eza na bandenge yo ozokanisa te, yo mpoke omemi yango na ndenge mosusu, obandi bilobaloba, obandi kosalela yango kishishi na ndenge mosusu, eza malamu te. To mosusu likambo eza bongo te, yo okomisa yango ndenge mosusu, eza malamu te. Eza ni kisongisongi. Omoni kuta kingani alobaki, kingani azongisaki, mais likambo eza nango bongo te, ata Nzambe osepela nango te. Bafille bokomi complexe, osakana te. Mpo nini bolingi kaka boyeba alati nini, alie nini mikolo, azovivre na nani mikolo, nani aosafula ye mikolo, nani yango aosimba ye? Olingi oyeba mposala nango nini? Nansi Dora soki mutuka e mikolo oyo, nani aosafula ye mpo asuma mutuka ya yo nini, ya yo nini? O ozwa nini soki otongi? Ozwa nini? Ozwa eloko te. Basa mabala, mobali ana possibilité te, okanga bato mosuku na liputa moko, mwa lipapa moko, mwa blouse moko. Omoi moninga alati bazin riche, okomoka etonga ye, kokoselaka ye makambo e mobali ne kutu ana eloko te, mbongo afika mwasi kuta misalaka baa na famille babola. Eza malamu te. Yo linga osepela na bozwi ya moninga mpo Nzambe mpe apambola yo. Moi ndenge songisongi nde ekoti yo haine na motema. Ngai alobi likambo na ndenge mosusu, yo mpe oke kuna olambi olamba ndenge moko boye. En tout cas esalaka nga mpasi eh. Nayamba invité moko na kotanga nkombo te ya mwana mwasi. Invité wana sikoyo aza barando na journaliste moko boye kaka mpo nga vraiment nature na nga nalingaka rando te parce que tout est vanité, biso tout tokufa, tolukaka bokonzi ya likolo, yango eza ya motuya. Nga so asali motu mabe, nayaka mpe na mikitisi, alimbisa nga dale bon, ata omona nga yuma, je m'en fous parce que c'est ça la vie. Hey, yo bongo na nga, yo bongo nayebisa bino bazala baconflit na bango eh. Ye koarrive ere ngai nayambi ye kande baquestion kaka topozaka kaka baquestion kaka pose question soki ofinga chroniqueuse wana e ye kutu boye, ye kutu boye. Bon, émission sila tu ah ofinga boye mpona biteno si dora enoka base eh biso biso ba star enoka base eh nga mpe natuni ete la sensike te, nga natuni kaka na ndenge mabe te quoi. Ah, ofingi boye poani te nango base eleki. Mais bato oyo balandaki émission wana bake sikoyo bamemeli journaliste, omoni kutu kingani afingi yo be, balobi lobi makambo ebele oyo oza na eloko te. Ye mpe sikoyo journaliste wana ake sikoyo asala sikoyo minene ka ndenge ezalaka, aluwe mo eloko asala mpo bato bamona ye danse ke aza nango nyonso. Oyo eza na litomba moko te, oyo eza ya motuya, toluka bokonzi ya likolo. Ye moko tatalaki te, kaka bato nde kaka basali shishi. Tala émission wana ya Nasi Dora naki ngani, tala ndenge basaka no, tala nde ba est ce que eza sens? Bino basongisongi, kisongisongi boye nde toboya. Tika ye moko kolo nzoto atala émission wana. Yo otali, okesala kishishi, eza sens? Siko kishishi yango nayebi so Héritier Matengo babakisi bamungwa kaka nde baseleri. Ah, nga nabi ce n'est pas possible, ezalaki bongo te, ezalaki bongo te. Donc esanga mawa e kisongisongi emati niveau to ya kisongisongi ekomi mpenza élevé, ce n'est pas bien. Donc so bomoni nazali na mwa kanda na plateau parce que esanga mpasi, mais etika naseka moke kie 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 ana seki mpona na kanda te. Merci beaucoup la fidélité bozalaki nango mpona kolanda émission oyo même moral. Je réponds au nom des journalistes Nancy Dora na bondeli nazalaka na goût ya mangusta yo bakiselanga lisu mwasi mbinga esalanga babion. Merci beaucoup na groupe Les Amis de Dora. Un grand merci aussi na mon boss, Papa Deo Nzinga. Babi boss moko ya, hein? Ya motema malamu quoi. Babi boss moko hama ya malili. Soki motema eza moto, donc ya tiaka nde malili. Soki oza na moi, ye nde nzeta malili. Mikolo na obenga yo boss Deo Nzinga nzeta malili. Merci beaucoup. Wana tokuta la prochaine émission. So bomonaki ba jolibilité boye, ba image ya kano grâce ya tonton moko. Héritier Matengo nga na bakiseli ye pro parce que aza pro ya ba pro. Il faut qu'on dima na musala na ye. Donc kanda te, zuwa te, likunya te. So moto osala mosala na ye bien, il faut qu'on dima ye. Donc voilà, tokuta la prochaine émission elongolanga moko. Bye.